Cynthia Bonbon TV. Abonnez-vous sur Cynthia Bonbon TV, émission. Sali mbote na bino nyonso tu ba abonne na biso ya Cynthia Bonbon TV. Bo s'abonner massivement, ba commentaires esalaka toujours kitoko parce que ba commentaires yango nde emotivaka biso souvent na mosala oyo tosalaka, toyebaka soki tosala mpe mosala yango malamu mpe tosala yango mabe. Na ba commentaires na bino esalaka kitoko mingi. Bo s'abonner massivement. Là, je salue la patrona Cynthia Bonbon des courtes jambes chargées braquées, mama sociale, babi bon séjour bisika ozali. Merci beaucoup na bino nyonso tu oyo bolingaka chaîne oyo Cynthia Bonbon TV. Et là, je vois encore Mado Ligotu, le cœur de Riti Pantou, et pourquoi pas aussi à Evodi Kalasa, Motema ya Baby Waxon, je te salue aussi. Merci na Eve Dianza, et sans oublier Hervé Lupana, Diobabi Kosole, les Kinyons surtout. Merci beaucoup na Yemoko Yolve, Diama Verte na kati ya Monfeu et bino nyonso oyo bolingaka Cynthia Bonbon. Cynthia Bonbon pe alingaka bino mingi, ba abonné na biso de la part nga étoile na pesi bino pe mbote. Je vous aime beaucoup beaucoup, vraiment nalingaka bino mingi bandeko na nga. Bino mo bozomona, bozomona biso toloba toujours makambo toomona, oyo toomona te yango toloba te. So toomona eloko te toloba te, so toomona nde toloba, toloba. Eza vraiment fierté ya mboka na biso RD Congo. Boye nde kitoko, boye nde kitoko vraiment makasi. Bino mo bomona Innoss'B ye pe azwi visa mpona ba musicien na ye ya 4 ans, 5 ans. Hey, Nzambe na ngai, boye nde kitoko, boye nde kitoko, boye nde kitoko. Mosala nyonso ezalaka na lifuti nango. Mosala moko te kende na bénévolat, boye ke na bénévolat osali mosala efuti eloko te. Non. Merci beaucoup Innoss'B. Merci. Na makasi na yo, na ba effort na yo nyonso osali lelo oyo ozwi visa ya 4 ans, 5 ans mpo na ba musicien na yo. Boye kitoko. Omoni ntango tozomona ba jeune talent na biso, tomona makambo boye ezosalama, ezopesa biso ba courage. Na ngambu kuna tomonaki mpe Fally azwaki mpe ya ye visa, azwaki visa mpe mpona ba musicien na ye 4 ans, 5 ans. E lelo toye lisusu na ngambu ya Ferre Gola na kati ya États-Unis na ba musicien na ye. Eza fierté ya mboka na biso mpona ba musicien na biso, mpona ba leader na biso ba oyo baza ba mitu ya train ya ba musicien. Tokobetela bino toujours maboko, tokobwaka bino ba fleur. Pe eloko moko biso ba oyo tosala ba analyse, tozomona makambo oyo ezokoleka mingi na ba réseaux sociaux, tozosepela yango te. Bandeko na ngai, tozala pe na bato, tozala pe na bato mingi mingi na bandeko na biso ya diaspora. Yango ba musicien ya Congo basala bino nini? Ba musicien ya Congo basala bino, babomela bino ba mama bino, ba tata na bino, to ezalaka nini? Hein? Basala bino nini? Tomoni na ngambu kuna bosangani boke bobeti ambassadeur ya Congo, bobeti ye po nini? Po apesaki Fally ba, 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 nini, ba visa tututu. Mais sikoyo toloba pe, boke pe na ambassadeur, ba, ba ambassadeur ya États-Unis, bobeta kuna ndenge apesi Ferre Gola. Boke pe ba ambassadeur ya Belgique, bobeta nde pe apesi Innoss'B. Soki tomona lelo ba musicien na biso baosala fierté ya mboka na biso, tobetaka maboko. Soki baobeta concert, pourquoi pas biso to protéger baninga na biso ba congolais? Po ndika biso moko tozobomana kaka kobomana se kobomana pwani. Mpo na nini? Mpo tozwa nini? Bandeko na biso ya diaspora, botika na babiloko wana, pardon, botika nanu. Eza kaka biso na biso mo bacongolais nde toobomana biso na biso moko, tooboma. So otali majorité mingi ya bandeko oyo bazalaka bacongolais, mso aza na ambassade mpo apesa ndeko nde congolaise to congolais, apesa ata visa pamba, asigne, problème, il faut ye so akita, problème, problème. Mpo ya nini? Kimotema mabe eza na biso. Totika bamusicien ndenge bazwi bavisa na bagroupe na bango, bacompagniteur na bango, nde bakompagnie na bango, ndenge bakoki kobeta baconcert na bango. Totika basala mosala na bango. Bandeko, botika yango. Bato yango bozobundisa baza ni bamembre ya famille na bino, bandoki no ya famille na bino, na bokoki no kosilisa bango te. Bongo bana bato, bamusicien, bato baosala mosala ba baniokwama, bino oyo otelema bo bake concert eza te. Le mpe botema mpe boya mpe mpo na union subi, boyo baconcert eza te, bomeka te. Le mpe boya otema, boke mpe epa Ferre Gola, baoke concert eza te. Est ce que bambongo ala bango bake obimisa, bazwi bavisa na bino, bocontribue combien na bino? Combien oyo bino bocontribue, oyo bino bobakisi na baviso bango bazozwa, na badémarche bango basali mpona bamusicien na bango? Bobakisi combien? To bobakisi relation na bino moko na kati kuna. Tozala bato, tolingana biso na biso moko. Tozobomana mpo ya nini? Mpo na nini? Akobeta te, akobeta te, ngai naza kingani, ngai naza mutu boye, akobeta te. Eyaya, yango yo moto osala poto yango, to moto osala États-Unis, to moto osala Belgique, to moto osala Londres, to moto osala Paris, bozanga eloko osala. Bokenda bapoto ole, boke bolukela bafamille na bino, bolukela basi na bino, bolukela bana na bino. Bino bokoma oke kolanda bainfiltrité moko beza motu na makolo. Innoss'B osala carrière na ye, Ferre Gola osala carrière na ye, Fally mpe azosala carrière na ye, bamusicien koko baosala bacarrière na bango. Depuis kiye wana ezalaki fierité, amema bamusicien na poto 5 ans, pendant 5 ans baluka vie na bango. O oh, tokobeta, pourquoi pas tobeta maboko lelo mpe. Etikali bamusicien oyo nyonso te, batikali baibraton piana, bango nyonso to bakozwa bavisa, bakotambwisa bamusicien na bango monde entier, mpo epesameli so ngonga ebeti, ngonga ebeti. Mingimingi bandeko na biso ya diaspora, botika bandeko na biso basala mosala na bango ndenge esengeli basala mosala. Botika, tokopanza, tokotala soki concert wana ekozala. O oh, yaya, nini boye? Bino bato bofonga bambanga, bolobake bolingi bamusicien babeta, babeta libanda mboka te. Bozofonga bambanga, bozolobaloba ebele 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 ebele. So totali bino, bafamille boza bafamille pauvre. Bandeko na bino bazozanga ata mbongo kofuta ndako ya pamba oyo. Bandeko na bino bazozanga ata mai ya komela ya pamba oyo bakomela, bamai ya mabulu. N'importe quoi. Ngai aloba yango, ngai étoile nde naza boye ko, nazalaka vérité, vérité na bato, mpo ata na butu nangelaka, na moi nazongela. Botika bandeko na biso babeta miziki, botika pardon, mpo soki lelo bandeko na biso babeti miziki, ekozala kitoko. Eza fierté mboka na biso, eza esengo mboka na biso RD Congo. Ezosala kitoko makasi, ezosala kitoko makasi, ezosala kitoko makasi. Bino bato bozalaka eh, ndenge azwi visa wana, seke aza moto aboye, moto aboye. Bongo oyo ozaka mpona kolandela makambo ya bato ya yo na kolandela yaya, ezalaka bien mpe ya yo mpe balandela, mpo ebakisa ata mwa pipi na mungwa. Esa ata mwa kitoko mwa genre to to toluka kosala bolamu mpo bolamu ezongisela biso mpe bameilleur mingi na vie. Ezala kitoko makasi. Tokobetaka maboko na bamusicien na biso, ezalaka fierté ya mboka. Lelo ntango toomona na ngambo kuna Ibraton Mpiana azoyemba mongongo ya Ibra, ntango azoyemba azobisa so mongongo ya bapapa na biso Lutumba, azobimisa biso ngongo ya ve na biso Madilu, azobimisa biso mingongo ya bato ebele. Yango Ferre Gola ntango azoyeba, bozosentir musique congolaise, musique africaine. Lelo oyo so totali na ngambo, omoni Fally azoyemba, ozosentir consolateur d'amour. Innoss'B soki azoyemba kuna, azobinisa biso, ozosentir force ezoningana. Bandeko na nga, mpo na nini te tobetela bango maboko ntango baosala mosala na bango malamu? Mpo na nini te totika bango babeta miziki, totika bango na baséjour nyonso tu oyo baza nango libanda ya mboka?